et likia eza espérance ezali espérance wana eza ya nini mutu oyo akufi kat na nkolo Yesu ayebaka un jour nkolo Yesu akoya kozwaye ina Yesu bomoniye komaka eza na mokolo pe bokomona ndenge amati ndenge akokita molingami nkolo Yesu akoya etango akoya contrairement na motei bon kwa zalagi koloba na biso na télévision na édité na émission nini habita nkolo Yesu akoya batu nyoso bakomona ye oh non non koya ya nkolo Yesu kozonga na ye ya liboso bato bakomona ye te epai na bandeko na nga mitano batikali na ndako il y a encore de l'espoir alobi papa Abraham en tout cas c'est kisa kaka Lazare akene obeta masolo ya kotoli Abraham alobi non maloba na nzambe eza kuna na mokili batei baza kuna na mokili mozwi mbamba kaka il faut kaka Lazare asekwa mpona nini mozwi aza mbamba c'est parce que tango azalaki pe na mokili azoyoka mateya ndenge nyonso akoyoka azoyoka maloba na nzambe ndenge oza koyoka mais azomona ngo neti makambo lokuta balengami nzambe apambola bino merci na oyo bozali koyeba kosala mpona ntina na biso na kolandaka biso vraiment nzambe apambola bino na ndenge mpe bozali kopartage na bandeko mosusu maloba oyo vraiment nzambe apambola bino alors molingami dimanche oti koleka topartageaki na bino maloba ya nzambe confinement eza kolobela yo eloko nini et to comprenant que non na bandeko mo ebele confinement quand même epesi na bo ba ebele mpenza kokanisa na nzambe alors tomonaki na Romains chapitre 1 wana ba verset toyebaki na kotanga que soki mutu a comprendre nzambe amimonisi na ye a comprendre que non nzambe aza na bomo mutu wana asengeli vraiment komipesa na nzambe mpe kosambela nzambe kati na solo risque ezali yo okomprendre que non nzambe aza e amimonisi na yo olie omipesa na ye olie ondimela ye non yo oboyi alors ntango yo okoboya kondima oyo nzambe alobi na yo c'est fini eza na makambo oyo ekosalemela yo nzambe akotika yo baposa na oya bomoto baposa ya mokili baposa ya monde ya ténèbres ekokomela yo e okosala masumu moko oyo nanu bato basala te e okozala na lolenge moko oyo vraiment eza kopesa lokumu te tala tina toza koyeba na koloba na biso biso bae oyo na confinement oyo e permettre quand même toka kokomprendre maloba na nzambe e permettre quand même toka kopesa bomoi na biso na nkolo Yesu tosengeli tant confirmé kosila tokoka koluka lingomba epaikani tosengeli kosambela nzambe lingomba epaikani tosengeli koumela na balingami mosusu elongo epaikani tosengeli kozwa baptême epaikani tosengeli mpe kolia elambo eza vraiment ya mutuya parce que yango nde biblia eza koyeba na kosenga na biso alors na ntongo na lelo nazalaki na bosenga ya komeke mpe koloba na biso na ntina na kobanga liwa nde nazalaki vraiment na makanisi quand même ya komeke mpe kopartage na biso mingi na bato bayebaka na kobanga liwa alors bato oyo bazali kobanga liwa eza bato oyo nanu bandimeli nkolo Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi te bato oyo bazali kobanga liwa eza bato oyo baza kosambela nzambe kati na solo te bato oyo bazali kobanga liwa eza bato oyo bazali kosela nzambe kati na solo te parce que balingami somo ya liwa eza na kati ya mutu somo ya liwa eza na kati ya mutu euti na likambo nini niyeba ete mutu aza na nzoto mutu aza na elimo mutu aza na molimo e somo ya liwa eza na kati ya molimo ya mutu parce que esprit ya mutu e comprenaka bonzambe na lolenge moko akosakana te esprit eyebaka makambo esprit e comprenaka makambo mais sikoyo mpo mutu akoka kokomprendre makambo oyo esprit eza kokomprendre esengeli esprit ya mutu e communiqué na âme na mutu na niveau ya intelligence na ye et mutu a prendre conscience na yango mais makambo mususu esalaka instantanément ça veut dire sans que mutu a raisonné et loko moko boye lokito moko boye ki ko brisquer yo
oko raisonner te mbala moko réagir na crainte pe na kobanga. Maintenant, esprit ya mutu e banga kanini. Oyo eza ko communiquer na première na sango ya liwa, to na likambo eza ko mema liwa. Eza ko banga ke non sima ya kufa makambo ezali. Alors, mutu asambela te. Andi melanzambe te. Aye bakana kati na eke sima ya kufa makambo ezali. E sima ya kufa makambo nini ezali, lifelo ezali. E somo ya lifelo ezana kati ya mutu. Meme mutu azo ndima yango te. Meme mutu azo yeba yango te. Menzamba tia eloko wana kati na mutu. Alors yango wana nalingaki balingami. Tongo na leo toko peko lobela na tina na likambo wana liwa. Alors, liwa en fait ezani. Liwa eza bokabwani. Bokabwani moko oyo okoki jamais kozongisa boyokani na yango. Bo se séparé, séparation moko impossible ya kosala marche arrière. C'est ça liwa. Et balingami, liwa eza na lolenge misato. Liwa ya liboso eza oyo batu nyonso tu bayibi. Liwa ya nzoto oyo mtu soki akufi bakundiye. Alors soki mtu akufi akundami aza separe na biso definitivement. Ako kili susu kozongi la biso te. Yango na lobaki na biso liwa eza separation moko ya libela oyo impossible ya kozonga na lisanga. Alors ndenge noti koloba wana ezali lolenge ya liboso ya liwa ya nzoto. Nkolo Yesu na Jean chapitre 11 otali lisolo ya liwa ya Lazare. Nkolo ayokaki sango ya liwa ya Lazare. Baebi koyebisa ke non Lazare akufi. Mais nkolo alobi Lazare akufi te, Lazare alali. Maintenant tango banani bayekoli bayoki ke non Lazare alali. OK, pas de problème ba kola musayi. Alors Nkolo a comprendre que non ba yoki bien te a confirmer ce que bango que non Lazare a kofi. Alors pourquoi Nkolo azali kolobela liwa ya nzoto na bae oyo bandimelie na bae oyo bayambie lokola mokonzi pe mobikisi comme pongi azako benga yango bongo parce que bae oyo bakokufa na liwa ya nzoto kati na Nkolo Yesu bakosekwa. Alors, l'effet ya ko sekwa, eza ndenge moko na l'effet ya ko longwa na pongi. Mutu oyo alalaka, alamukaka enjo. Enkolo azako yeba, bae oyo bandimelie, ba kufi na nzoto, enjo bako lamuka. Ça veut dire, enjo bako sekwa. C'est pourquoi, abengaki liwa ya Lazare comme pongi. Enkolo kamema yeba ki peko sekwi sa Lazare, prevene ke, mutu soki alali ala mukaka e bae oyo bakufaka kati na nkolo basekaka wana ezali liwa ya liboso oyo biso stoyibi. Lulenge mibale ya liwa eza liwa moko ya molimo. Liwa ya molimo eza liwa oyo mutu oyo abotami ya masumu. Mutu oyo andimenda nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi te. Spirituellement parlant, aza mukufi. Na bonzambe aza mukufi. Ça veut dire quoi? Aza séparé spirituellement na nzambe. Mutuana aza dans l'impossibilité ya kozala elongo na nzambe. Aza dans l'impossibilité ya ko comprendre bonzambe. Aza dans l'impossibilité ya ko yoka nzambe. Mutuana aza mukufi na molimo. Oyo Biblia ezali kobenga mort spirituelle. Et natina na yango Romains chapitre 3 verset 23 ezali koloba car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Alors mutu oza privé na gloire nzambe aza séparé na bonzambe aza mukufi spirituellement. Chapitre 6 verset 23 car le salaire du péché c'est la mort. Il faut que masumu ezaliwa. Ça veut dire mutu nyonso oya botami na papa na mama azobuta ya masumu. Donc mutu wana aza mukufi spirituellement, za séparé na nzambe. Maintenant liwa ya misato,
liwa ya misato ezali liwa ya libela na libela toza na mort physique toza na mort spirituelle et ya misato mort éternelle maintenant mort éternelle ezali séparation éternelle ça veut dire ya libela na nzambe wana na livelo maintenant na lingaki to mekempe kozwa texte il y a Marc chapitre 9 ils ont pu ko expliquer na ba parabole o yonkolo abandaki kolobela et détailler quand même réalité ya enfer na Marc chapitre 9 alors na lifelo ne epai kani mutu ako zala libela na libela musika ya nzambe alors tokozua Marc verset le chapitre 9 verset 44 et le dit que d'avoir les deux mains et d'aller dans la guerre dans le feu qui ne s'éteint point lifelo moto na ngo eye bakana ko kufa te tozui verset 46 que d'avoir les deux pieds et d'être jeté dans la guerre dans le feu qui ne s'éteint point. Alors, gen wana awa bazali ko faire allusion na lifelo. Oui, na Israël, ezalaka na foule moko bande ko bwa kabilo ko nyosu tu ya salité, moto na ngope bande ko kufate. Bande ko faire allusion na moto wana comme lifelo. Et batei mususu balobaka non, ba bande ko lobanatina na foule wana baloka na lifelo te non. Réalité à foule wana ndenge moto na ngwe bande ko kufa te baza ko linga ko monisa na moto ndenge foule wana moto na ngwe kufa kate ndenge moko pe lifelo e kozala donc lifelo eza na moto moko oyo e ko silate verset 48 toujours na Marc 9 que lobi où l'air vert ne meurt point et où le feu ne s'éteigne point baba ki si aspect mususu na lifelo non seulement moto isa moto akozika mais akozika te ya kolimwa komi poussière makala te moto wana ya souffrance isa pour faire souffrir en dehors na feu abalubide ba mitiopi ba vert ba mitiopi moko o ezo kota kota yo na nzoto yango pe ko kufa te Mitiopi wana iza kotambula na kati na moto ezo kota yo ezo bibe ezo kota yo ezo bima ou l'air vert ne meurt point et ou le feu ne s'éteigne point caractéristique ya lifelo verset ya suka toujours na Marc chapitre 9 verset 49 il dit car tout homme sera salé de feu donc modele oyo bato bakozala na lifelo moto ekozi kufate batu wana ezapi na ba mitiopi oyo kobanda kokota kota bango na ndako mitiopi wana pe kokufate et en dehors de ça bible ezoloba moto ekokota bango ndenge mungwa ekotaka na biloko ndenge mungwa ekotaka na mbisi oyo balambi na nyama oyo balambi to na biloko oyo balambi donc mutu mobimba a kozala salé na moto ça veut dire ndenge mungwa eza ko kota kota bu ne iloko oyo balambi ndenge moko pe moto e ko kota ba oyo bakozala na lifelo donc molingami tango moto zala kana somo ya liwa esprit na yi yebaka ke non sima ya kufa ko sambisa mezali sima ya ko sambisa ma et tout ezali na baye oyo bakondimela nkolo yesu lokola mokonzi pe mobikisi te molingami tango tozali koteya yo kondimela nkolo yesu tozoteya yo kondimela nkolo yesu mpo na makambo kaka ya se na moi te non tozoteya yo kondimela nkolo yesu mpo na mokili oyo ezali koya mikolo oyo ezali koya tango bibilia eza koloba na biso dans Jean chapitre 3 verset 16 car Dieu a tant aimé le monde
Il a donné son fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Bon, moi, c'est comme. Tu vois, bon, moi, c'est comme. Pour nanini, parce que Moutou Oyo a poufi Katinankolo Yesu, ou Bible Zoba, à l'Ali Pogi, parce qu'à quoi c'est quoi. Et Moulingami, tango toko c'est quoi. Bisobaye otozali Katinankolo Yesu, tokozala, elongo nanzambe, libela na libela. Parce que vie, contrairement à mort, comme mort est à séparation, vie est à union. C'est ça, vie est à union. Ce qui n'a pas de temps, il y a un bon moment, il y a un bon moment. Ce qui n'a pas de temps, c'est fini, il y a un bon moment. Terminé. Et le lingue, tant que la Bible est dit, il y a un bon moment, il y a un bon moment. Bakozwa bomo ina seko elingi kolo bake batu wana bakozala éternellement elongo na nzambe e bay oyo bazali ko boya kondimela nkolo Yesu bakozala éternellement musika na nzambe maintenant bolingami makambo o ezali ko salama ndenge nini liwa ya nzoto e komela ka batu na balolenge bele yo moko yebi baksi dezali ba malade dezali ba kimdoki zali, ba makamukili kili zali, ba kanda nzambe zali, liwe kukina ngoko ya, ya nzoto. Toyebi. Me liwe ya molimo, eza dofis. Mutu nyonso abota mina papa na mama, abota makaya masomu. Dofis aza mort spirituellement. Mena liwe ya libela na libela, mort eternel na lifelo, ezo ya tangonini. Eza ko koma na muma oyo, yo, oza ko yo kamaluwa na nzambe, o liye o pesa mbibano na nzambe, o liye ondi melankolo okula mkotipe mbikisi, oboe na yo. O kufi an eta spirituellement mort. O kufi san kondi melankolo Yesu. O kufi san koyamba nkolo Yesu lokula mkonzi pe mbikisi. Liwa ya libela na libela eko zwayo. Parce que mon lingami, tant qu'on colo Yesu, azako yebisa na baye kolipe ne bele na bato bande koyo kama te na ye, alobina bango, bo banga te moto o yazala makokia kobuma nzoto, men, bo banga o yazala makokia kobuma na nzoto, na mo limo na yo na moto. Tu vois? Alors, mon lingami, o sengeli koyeba, moto nyonso oya sa ndibeli nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na kati na ye elikia eza espérance ezali espérance wana eza ya nini moto oyo akufi kati na nkolo Yesu ayebaka un jour nkolo Yesu akoya kozwa ye e na likambo oyo ya espérance nezo tia différence entre bato oyo baza kati na nkolo Yesu na bato oyo baza libanda ya nkolo Yesu eza na mangombe bele oyo endimilaka na nkolo Yesu te mangomba wana esalaka nyonso po mikolo ya suka liboso na nzambe bazala malamu basalaka boye basalaka boye basalaka boye basalaka boye basalaka boye tango bazali kosala na kati na bango baza na assurance wana te bazo yeba kaka te tant que vous avez boye, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit bazako vous avez Yesu, bazako vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit lingomba ya nkolo Yesu, eza sal lingomba o eza kozela moto. Espérance na yango, eza koya ya nkolo Yesu. Nkolo Yesu akufi, asekwi, a soli na baye koli a matina likolo baye koli bazako continue kotala ye ba ange mi bale ba kiteli bango ba mi me balinga mi ndeni bozo continue kotala ka likolo boye nkolo Yesu bo moni ye komaka izana mokolo pe bo komuna ndenge a mati ndenge a kokita molinga mi nkolo Yesu akoya etango akoya contrairement na motei bonko azalaki koloba na biso na television na ete na mission nini habita nkolo Yesu akoya batu nyonso bakomona ye. Oh non non. Koya ya nkolo Yesu kozonga na ye ya liboso
bato ba komona yete parce que tango akoya akosuka na mapata bae oyo bakufa ki kati na nkolo Yesu bakosekwa bazwi nzoto ya nkembo bazomata e bae oyo bakozala na bomo na ngonga wana bango pe bako changer nzoto oyo bakozwa pe nzoto ya nkembo bakomata na mapata elongo na nkolo Yesu kuna nde feti ekosalama epai kani nkolo Yesu akoyeba kosambi sabato na ye bae oyo bandimeli nkolo Yesu bako samba pona tina na masumu te. Non. Bako samba pona tina na makabo oyo nzambe atiakati na bango. Kitoko na pesa yo makabo boye. Usale laki yango nengeni. Kitoko na tango oyo zalaki en bonne santé. Na tango oyo zalaki en na bon moi. Na sena moi. Usale laki nga nengeni. Omoni ko sambi sama. Koto ko samba liboso ya nkolo e bae oyo basalela ki nkolo na lolenge ya malamu bakozwa lifuti na bango e bae oyo basalela ki nkolo na lolenge ya malamu te bakozwa lifuti te alors bolingami ko salela nkolo awa ya malamu eza ko salela nkolo na kutambwisa makana nkolo yo motei oza ko salela nkolo tango po zali kopesa kamate ya oyo nzambe aza kotindika yo koloba na bana na nzambe na bato na ye me soki yo motei okomi koluka mate na makanisi na yo na lolenge na yo na modele na yo oza kopesa bana na nzambe maloba oyo eza kuta na makanisi na yo ozosala musa na nzambe me okofuta mamalamu te parce que oyo oza kosozo tindika na nzambe te molingami a chaque fois oza kosadresser na bana na nzambe, na bato na nzambe, na maloba ya nzambe, o nzambe alubi na yote. Molinga mi, yeba ete, poko kandre kont, epa yi kosa. E maintenant, après, kosa mbisa mawana, après, feti wana, après, ba rekompanse nkola kopesa. Nde sikoyo, biso, nankolo, toko yeba na kukita. Nde epa yi kani, mote ya lobaki kebisi note kumona ye, eko salama. Wana nkola kokite lo na biso na ngomba ya Olivier bana na Israel nyonso bakoye bana komona e bakoye bana kondibe na nkolo Yesu na moma wana donc molingami osengeli koyeba ka bae oyo bazakat na nkolo Yesu bazana somo ya liwa te babanga ka liwa te parce que kati na bango elikia wana ezali espérance wana ezali ke bomoi ezakose la biso meyo oyo zali ko continue ko bangaliwa oza oyo nanu opesi mobimba na yo na nkolo Yesu te e soki opesi mobimba na yo na nkolo Yesu te molinga mi yeba ete soki liwa ya nzoto ezwi yo life ezali kozela yo epai kani moto oyo ekosilaka te bamichopi oyo ekufaka pe na moto te ko continue ko ronger yo e moto penze ko kota yo ndenge mungwa e kotaka na biloko balamba donc molingami nalingaki koloba na tina na kobanga liwa na komonisaka ete liwa ya nzoto ezali liwa ya molimo ezali pe liwa ya libela na libela donc ndeko nanga yo oyo ozali kolandanga ko comprendre quand même que non en tout cas nazalaki kokanisa ke non somo ya liwa nazana ngo somo ya liwa nazana ngo izaka pona kobanga liwa pamba nzoka ne na kati nanga ezako yebe ete sima ya liwa life nezali soki na libele kolo Yesu te molingami Hebreu chapitre 9 verset 27 ezako loba na biso il est réservé aux hommes de mourir une seule fois après quoi vient le jugement ndeko nanga bato ebele bazokanisa soki mutu akufi makambo esuki wana non soki mutu akufi makambo esuki wana te na tango ya nkolo Yesu masolo wana ebandi kobetama na tango ya nkolo Yesu matea wana ebandi kobetama e nkolo Yesu akomprenaki ke non bazokosa bato apesaki lisese ya Lazare na rishe Lazare akufi azwami na maboko ya Abraham mozwi akufi akene esika na bakufi e bazo esplike biso makambo ya sima ya liwa mozwi esika zalaki Lazare esika zalaki ezaki esika mokote esika mozwi azalaki ezaki esika ya pasi esika Lazare azalaki ezesika ya kimia pe esengo
Donc, molingami, après, liwa, ezana bisika mibale. Soit, esika esengo, soit, esika epasi. Aussi, mozui, alobi non, papa Abraham, moi litanga ma ikak na mousapi, ya Lazare, esika nga nazali. Abraham a compris ma kanisina ye. Abi non, yo zala ki na bezu ya litanga ma ite, yo zande na bezu ya kolongwa, kune pa ikan nozali ou ya kotoye. Alobi na ye, moutou mo pote o ki kolongwa kuna aya aw. Mon père qui colonga a été accueilli kuna. Donc mon lingami si mayaliwa ce qui osa destiné na bisika ya passé pour changer sous plasté ce posa destiné bisika et sengo pour changer sous plasté mozu a comprendre abi oui pona nga comme trop tard donc je vais changer te mais et pas na bande kunanga mitano batikela na ndako il y a encore de l'espoir alobi papa Abraham en tout cas c'est que ça kaka Lazare a qu'elle obéte ma cela kotoli. Abraham a dit non. Maloba na nzambe ezakuna na mokili. Batei bazakuna na mokili. Mozui mbamba kaka, il faut kaka Lazare c'est quoi? Pona nini mozui ya zambamba? C'est parce que tango azalaki pe na mokili, azoka matea ndenge yoza koyoka, azoka maloba na nzambe ndenge yoza koyoka, mais azomona ngoni timaka balukuta. Azomona ngoni fe lozalaka te. Mais akiko mona yango après kufa na ye. Pona ye komi trop tard. Mina lobi non. Bande konanga bako continue pe kaka izalinga na zalaki na yango parce que ngape na bande kon di mangote mais soki mutu oya kufi amoni makamba kotoyo a sekwi akiko ibisa bango tamso ba kondima mais Abraham a dit non soki bande konayo wana bazala nguna posa kondima te ata mutu a sekwi ayi kote ya bango ba ndima kaka te en tout cas Abraham a zagi na raison hein. Parce que dans les années 71, 72, 73, il y a maman Moko, Domitina, dans l'Est de Kuna, à Koufa, à Sekwa, trois jours après, à Beta Lisolo et à Lifelo, à Beta Lisolo et à Lola. Bato est belé, Bayoka na Bangoye. Bao Bayoka et Bangoye, on se va dire. Donc, mon lingami, au Sengeli, au Yeba, que si Maya Koufa, Isa, Nabisika Mibale, et pour Okoka Kozoa, décision. Ya kozo esika moko songolo eza tango za na bomo yango na toyeba kanzembo oyo tango na bomo eza tango ya motoya eza tango oyo singeli kozwa motano molingami ngonga yango oyo ya yo kozwa decision ya kotika mokili na bisengo na yango ya kotika nzoto na baposa na yango ya kotika satana na misala na ye pesa mobimba na yo na nkolo Yesu pesa mutema na yo na nkolo Yesu. Molingami atako oza deja sima ya miango ya mwini ya satana. Oh non, yango ndeza kopesa nga pouvoir. Oh non, yango ndeza kopesa nga Nkola Zoloba, quel sert-il à un homme de gagner le monde s'il perdait son âme? Li tombe za wapi. Yo, olingi na yo kotika satana te na bakisi na ye parce que oza na pouvoir. OK, zwa pouvoir na yo. Mais l'obitant au coup faut qu'il ne l'ait fait lui tombe zawa non zoa misolo na yo mais l'obi au coup faut qu'il fait le bruit tombe zawa oui zoa succès na yo comment non vedette comment non populaire na misala ya satana mais tant que coup faut ok de wapi non molinga nous il est grand temps nzambe alingaki maloba oyo oka koyoka yango au sengeli vraiment ko zoa décision ya kloba non na satana na misala na ye. Non, na nzoto na baposa na yango. Non, na mokili na bisengo na yango. Alors, molingami, na lingi na kokapo sunga yo, na libondeli, yo oyo comprendre le kambo oyo, pe ozana besoin, ya kozwa desizia kope sa bon mwenon ankolo Yesu. Bondela na nga ilongo molingami. Priere, na za kosala, eza libondeli, yako loba nankolo Yesu, akota na mutema na yo. Apocalypse chapitre 3 verset 20 Zali Koloba, voici je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Na maloba oyo ondimi kofungula mutima na yo pona koyamba Yesu lokola mukonzi pe mobikisi. Boye molingami toko kiko bondela elongo na yo nkolo Yesu. Na yo ki liloba na yo. Na ndimi Nazali moto na masu. Po na salaka. Oyo mote manangai elingi. Yango nde masumu.
na misu na ye. Lelo na zui mokano. Yako boya yango. Po na libela. Yo mokili. Na bisengo na yo nyonso. Na boye. Yo nzoto. Na baposa na yo nyonso. Na boye. Yo satana. Na misala na yo nyonso. Na boye. Nkolo Yesu. Na fungoli motema na ngai. Pe na yambiyo. Lokola mokonzi. Pe mobikisi na ngai. Merci na bolimbi si masumu na ngai. Na liwa na yo na ekolosu. Nkolo Yesu. Sala na ngai. Ndenge elingi. Kokisela ngai. Oyo ekana yo. Pamba te. Nalingi koyeba. Bolingo na Nzambe. Pe makanisi na Nzambe. Na bomo ina ngai. Merci Nkolo Yesu. Ok, molingami, nazali kobonde la pona tina na yu. Mokonzi nangu ya papa na Nkembo. Oui, ndeko nanga. Azwi mokana kopesa bomo na ye pai na yo. Uyebi oyo azali kosala na mokili oyo. Uyebi lolenge kani azali kikoluka sekur na mokili. Sekur na nzoto. Sekur na satana. Me a comprendre. Atika. Aye pai na yo. Nkolo. Uyebi ye malamu. Seigneur, oui. Ndenge atiki. Mokili ekoluka lolenge nyonso elakisi ete osali choix ya mabe. Satana kolakisi lolenge nyonso asali choix ya mabe. Nzoto kolakisi lolenge nyonso asali choix ya mabe. Na nkolo, na ekulusu, oloba, nyonso ekokisama. Nyonso ekokisama, pona ndeko nanga, azana bomo ya kitoko, bomo ya malonga. Mokokisi na bilaka, nzambe na bikamwa papa na Nkembo, Moni sa nande konanga, mokano azui yako yambayu, eza ya kitoko mingi koneka. Seigneur, yeba ko prendre soin na nyonso ya ye. Nkolo, naza na kondimete, Seigneur, oyo satana sale la kiete, yoko sala koneka. Oyo nzoto isale la kiete, yoko sala koneka. Oyo mokili isale la kiete, yoko sala yango koneka. Zwano lokumu izanga suka notre roi. Na nyonso pe manso zali kosala na ngonga oyu. Na bomu ya ndeko nanga pe na nyonso na ye. Na kombo na Kristo Yesu. Amen. Molingami, vraiment nzambe a pambola yo. E yebako partaje maloba oyu na bandeko mususu. Vraiment nzambe asunga yo na kopesa kayo lisusu ba mega. Enfin koza la ka toujours connecté vraiment. Nzamba pambola bino. A la prochaine.